Bonjour, bonjour na banso oyo balandaka ngai na ministère oyo nzambe apesi ngai racheter les temps car les jours sont mauvais. Ngai ser 0 auprès de numéro 1 que Jésus-Christ nous ferons des espoirs. Numéro ntango ozali 0 neti ngai pe oposa liboso na nsima ya Jésus-Christ numéro 1 okomi donc 0 na yo na 1 ya Jésus-Christ ekomi dire bosala makambo ya minene parce que Jésus aya, Jésus ye mutu, Jésus ye nyonso tu. Donc yango naye kopambola lisusu Jésus-Christ na grâce oyo asali ngai lelo naya koleka susu liboso na bino. Lelo naye kosala video oyo ezali le 8 mai jour de mère. D'abord nazokumisa nzambe po mo gâteau ya fête ya ba mère ya ba mama. Donc nazali koremercie mpe basi nyonso tu oyo bazali bamama bandima koporte bana na mabomo ya bango mpo te bakoma bamama. Donc naza mpe na kado na ngai awa ya jour de mère. Donc nzambe apambola bamama nyonso tu. Tokotaki na mois de mars mois de femme lelo jour ya bamama. Donc nzambe azwa lokumu, nzambe asala biso grâce tozala basi tokumisa nzambe mpo te asala biso basi. Donc kozala mwasi zala mwasi vraiment ya mayele parce que mwasi aza na bacasquette ebele oyo nzambe atie kati na ye. Ntango ozali mwasi obien ozali mama yeba biloko nini oyo nzambe atie kati na yo afin ke ofandisa yango afin ke ovivre heureuse kati na mokili oyo. Lelo naye lisusu kopartage liloba na nzambe na ministère oyo nzambe apesi ngai racheter le temps car les jours sont mauvais. Donc naye kolobela susu mwasi moko oyo aza koyeba te valeur na ye ke mwasi, naye kolobela susu mokili oyo azali koyeba te temps nini tozali kovivre. Donc tozali kovivre na temps de la fin. Yango naye na thème oyo ya lelo ezali donc corruption morale des derniers jours. Corruption morale des derniers jours. Donc ezali kobela biso toujours que les signes des temps de la fin. Pour la nini naye na thème oyo wana lobi vraiment nazwaki bavideo mingi batindelaki ngai ya bosoto esalaki te mpasi te mawa. Yango naye lelo kolamusa mwasi moko lisusu oyo amiyebaka te mpona nini azali mwasi, mpona nini nzambe akelai mwasi asalaka n'importe quoi, azali une femme essentielle. Naye kolamusa ye mpo te akoma une femme sage. L'autre fois aussi nous étions aussi femmes essentielles, mais grâce à Jésus-Christ, grâce à la parole de Dieu nous a franchis aujourd'hui, nous sommes devenus des femmes sages. Yango to Yesus kolamusa moko oyo aza koyeba te kino lelo azali une femme oyo nzambe alinga oyo nzambe akelaka azala pre ya Adam mpo te azala mosungi kati ya Adam. Naye kolobela lelo na thème oyo ndenge nalobi ke la corruption morale des derniers jours. Donc ezali basigne oyo ya fin oyo nyonso basikilation bavideo oyo ezowuta kuna oyo bazosala boye bazokosala boye. Vraiment nakokota nanu na liloba na nzambe bongo nakoyeba koparle beaucoup koexhorte vraiment corps de Christ parce que des fois tozomona yango étrange kati na boye mais eza étrange te. Donc nyonso tozovivre na ntango oyo ezali na Bible. Nyonso oyo tozovivre lelo ezali likambo ya lelo te, ebanda kala mpe esalamaka nango deja. Donc eza eloko ya sika te esalamaka mpe avant esalama nzambe mokeli apesaki biso deja avertissement kati na Bible. Donc soki otangaka Bible okomonaka nyonso oyo tozovivre lelo eza likambo ya lelo te, eza likambo ya kala esala nango deja. Alors mpona kende na mosika te nakokota na parole de Dieu bongo nakokota lisusu kati na exhortation kati na kopartage liloba na nzambe na ye wana lelo na livre ya 2 Timothée chapitre 3. Tokotanga ndambu tozokoarrete comme ça tokoyeba vraiment kozwa lisungi kati na liloba na nzambe parce que Bible ezoloba ke mon peuple périt pour manque de connaissance. Kozanga koyeba nde yango ezokodétruire biso, kozanga kotanga Bible nde yango toza komona étrange na makambo mingi oyo tozomona na YouTube.
parce que tant on atteint na YouTube youtubers ya Congo bazokoloba ke bazotize kaka femme congolais mais bazotize kaka femme congolais te toutes les femmes du monde bazokotilize bato nyonso basi nyonso tu ya mokili bafemme oyo bazali baessentiel parce que une femme sage akolese te utiliser mponi bazotilize pa femme parce que dès des jardins d'Éden Satan ayebi faiblesse ya mwasi ayebi faiblesse ya mwasi yango mwasi mpo omiyeba okoma fort il faut os'accrocher na parole de Dieu il faut s'accrocher s'attacher na Jésus Christ oyo aza mobali ya libala wana ye akokomisa oyo une femme sage mais soki olingaka liloba na nzambe te soki okrochaka na liloba na nzambe te okozala toujours ignorant ozala toujours na buzoba yango tokotanga nao na parole de Dieu bongo tokokende kati na exhortation. Bible elobi na biso na 2 Timothée chapitre 3 elobi sachez que dans les derniers jours il y aura des temps difficiles car les hommes seront égoïstes, amis d'argent, fanfarons, hautains, blasphémateurs, rebelles, allant parents, rebelles à leurs parents et grands religieux, insensibles, déloyaux, calomniateurs, intempérants, cruels, ennemis des gens de bien, traites, emportés, enfreints d'orgueil, aimant les plaisirs plus que Dieu. Na suki nanu wana na 4 na 2 Timothée chapitre 3 verset 1-4 Bible lobi na biso bien Bible lobi na biso ke na temps ya suka tokomona mitema na bato ndenge nini ekozala donc na ekolobela surtout na oyo ezopase ke bato bazopermettre asala toilette kati na munoko ya mutu kati na munoko ya mutu ezokomonisa biso ke bato wana baza baorgueilleux bato wana bazali mabe mais mutu oyo amitiki basala toilette kati na munoko na yo mpona nini aza koluka nini ami de l'argent aza koluka mbongo mpo soki aluki nzambe akosala ye akoma bongo te ake place na mutu atilize ye afin ke akoma neti nyama mutu wana lokola aza na mbongo apromete ye apesa ye mbongo yango omoni ke aza kosala bongo nakoke na méditation nakoke na lecture toujours alobi ke ayant l'apparence de la piété mais régnant ce qui est fait la force éloignez-toi de ces hommes-là. Il est parmi eux qui s'introduisent dans les maisons et qui captivent les faibles femmes, chargeant des péchés, agissant par des passions de toute espèce. Ozomona nakotanga Bible okomona ke makambo oyo surtout oyo biso tozokomona na YouTube oyo bato bazosala biso bavideo bazolakisa eza likambo ya lelo te eza likambo oyo ya kala ezali basi oyo baza bafaible basi oyo baza baessentiel basi oyo bazangi mayele bazali kokende koluka kaka mpona mbongo bazali kokende koluka na ndenge nyonso tu baresi na ndenge na bango moko yango bazali utilize bongo na bato oyo ya mabe bato nini ya mabe bato oyo baza kokende oyo bazopermete ne tant que mwana na nzambe un serviteur de Dieu jamais un serviteur de mwana mobali oyo ayebi nzambe akopermete moninga asala toilette na munoko ya mutu ayebi nzambe akopermete asala yango te keke soit soki mutu yango aza pauvre soki mutu yango azali nini bato wana bango bazali kokendela bazali bana na nzambe te bazali bato na nzambe te okoki koluka mosala eplace ya mutu oyo aza moto ya nzambe te akotilize yo na bafason nyonso to parce que azokotilize neti nyama ye neti mokonzi na yo mais soki ozwa jésus christ otia jésus christ na première position comme seigneur sauveur ye mokonzi na yo okolese faire te kotilize bongo nakozonga na place oyo nanu na chapitre na verset 6 mais na continuer na lecture bongo
kozonga comme ça na nini kuna. Agissant par des passions de toute espèce, na cette habit, prenons toujours, ils ne peuvent jamais arriver à la connaissance de la vérité. De même que Jaïs et Jambres s'opposèrent à Moïse, de même ces hommes opposent à la vérité étant corrompus d'entendement et improbables en ce qui concerne la loi, la foi, mais ils ne feront pas de plus grands progrès car leur folie sera manifestée pour toutes comme le fut celle de ces deux hommes-là. Pour la nuit, Bible ezoloba bongo bato wana. Bato oyo bazotilize basi na bafason wana avant mikolo elekaki tomonaki ke bazokotize mbwana ye asangana na mwasi. Bazali bato oyo basali ya Satan. Basali ya Satan baza kosala bon parce que mosali na Nzambe jamais akoki kotilize moninga mwasi, akoki kotilize sembla bene na fason wana, akoki kotilize mwasi na fason wana te. Lokola aza na mbongo mingi, lokola aza na nyonso, yo oyo oza femme essentielle olobi okoki koluka mosala na ye akosalisa yo contrat, okoki koluka mosala mpona na azopesa mbongo, wi nyonso oyo ngai na kolinga osala mpo na ngai okondima, wi ntango osinye wana c'est alors wana ye abanda kotilize yo. Awa na kozonga na verset 6, na verset 6 balobiki il y a parmi eux qui s'introduisent dans les maisons et qui captivent des faibles femmes. Bazo captiver ba faible femme wana tolobi banani. Ba faible femme wana baza ba femme essentielle. Ba femme oyo bazali komona baza incapable na mokili, bazali komona ke bakoki koresir te, donc baaccepte bacontrat wana nyonso tu. Soki batangi na Bible na nga oyo na se bapesi signification de faible femme ezali ke les faibles femmes ils sont des faibles femmes c'est des faibles femmes balobi ke des femmes qui ont un esprit faible et se donnent des féminités. Donc basi oyo baza na esprit moko ya faiblesse, bamipesaka na nyonso tu mpona kimwasi na bango, parce que comme moi une femme sage nakoki kosete yango te ke mais nakende kosigner contrat moko na bacondition oyo nga nayebi te oyo mokonzi moko po alobi akopesa nga mbongo mingi atizi nga na façon nyonso tu. Tozwa exemple ya oyo bazopermete meme bambwa na bango batilize basi wana bango moko baza bafemme faible, baza bafemme essentielle, baza bafemme essentielle yango bazokolaisser faible laisser utiliser na bato wana ya mbongo po te basi wana baza bafaible balingi kaka mbongo, balingi mbongo moto ezomemela bango na bacontrat wana, mbongo ezomemela bango na bacondition wana. Eza likambo lelo te, Bible elobi yango baza bafaible femme. Awa na 2 Timothée baza bafaible femme. Parce que moi so aza fort, moi so aza sage, moi so aza makasi, akoba je préfère nateka nguba na Congo, je préfère nateka nguba na Angola, je préfère nateka mikate faire awa en Europe nakende kopangusa ndako ya bureau ya bato pote bafuta ngake nakende kosala prostitution. Ezali eloko oyo, eloko nini nga na ekolobela, ezali eloko ya lelo te. Awa biso toyaki na mboka oyo Europe, toyaki na ba age moko pe mokie toviva tomona babiloko wana, tomona bamindele bazokende na baafrike kosomba basi ya basi po te baya kotia bango na bamaison ya baprostitution na baprostitue pardon, bazali kokesomba bango bazokesinza bango contrat. Mwasi wana na afrike lokola moni mundela ye alobi na ye contrat na komema yo na poto na kotilize yo na façon nyonso to ondimi pote poto ntango oya na poto atie yo na ndako wana bato batilizaka yo, moto nyonso to aya akomisa yo mbeto na ye. Aya bakofuta yo mbongo mena minyoko mpe bazokotisa yo milimo ya mabe, babike bazozwa memo esprit na yo, bazobebisa memo bomoi na yo pote ondimi kaka ya poto na pete. Oye na kopesa bino témoignage nazaki na basi ebele nakutana eloko oyo biso tozomona lelo
bazali wa bapesi basali ba youtube bazotize femme congo eza kaka femme congo te lelo nde ezokɔta na femme congolais peut-être mais ebandi kala na rencontre basi mingi ya west afrique na mboka oyo tozali na video tozali toza mpe na maison wana ya basi wana bazalaki kobuta kuna liboso ezalaki soki bazwi mwasi moko bazwi ye batize babike toza na mposa sikoyo totravaille na yo kendaka na mboka na yo kangisila biso basinga na biso tokopesa yo bacontrat basi wana bakoya bafandaka na bandako oyo bazokobenga basi wana ya noir ake na mboka ne bazokobenga ye madame bazobenga bao bamadame madame azwi ata bie bajeune fille 10 ya bino asigne ya bino contrat nazobenga bino na Europe po bosalela ngai yo lokolo oza no faible olingaka no kaka poto olingaka no kaka poto oyebi te ondimi contrat alobi bokondimi wi bocondition nyonso na kopesa bino wi osinye contrat ntango oya poto oye kokota na ndako wana bakotilize yo eloko ya kolia basali te j'ai une femme qui m'a rencontré alobi na ngai nasalaka na ndako wana soki nazwi baframason bacondition nyonso surtout parce que na ya awa na signa contrat mpona kovanda na femme oyo na maison ya baprostitution so bacondition nyonso baframason bakolinga basala kati na yango so babi nalia toilette ya bango bakololia soki mpe balobi ngai napesa bango basala ke nasalela bango toilette na monoko na kosalela bango donc bacontrat eza bacontrat lelo soki ekomi na congo peut-être ekomi lelo mais eza likambo ya lelo te so totangi mpe na bible commerce ya milimo na bato ebandi lelo te eza na bible ke prostitution mpe ebandi lelo te bafemme prostitution baza na bible sont des femmes faibles bafemme oyo bayebi nzambe te parce que nga so na te na loi je suis image de Dieu je suis une femme image de Dieu naza mwasi ya Yesu Kristo comment nakoki kobebisa bomoi na nga bien natika mutu nyonso to atize bomoi na nga nakozala na kimia soki libala ekokutanga na Congo navanda na libala na Congo soki libala ekokutanga na mobali na ngai oyo nzambe akela mpo na nga azaka na Europe akoya kokutanga meme na Congo akomema nga na Europe akoya kokutanga meme na Afrique akomema nga na Europe ngai na rencontre basi ebele azo kosala wana mwasi wana kenzoka bango na Afrique alobi ke ntango bandosala peut-être okokutana mpe na mobali moko akondima yo abala na yo nsima nango bongo kozwa libala no mais avant il faut oservi nga parce que contrat yango wana bazaki na bacontrat ata mosusu ya 2 ans ata mosusu ya 3 ans ya kosala mosala na bowumbu ezali lelo te ebandi mpe lelo te eza na bible mpe ngai na etanke nazalaki awa namona basi tema tozokoloba mpe minyoko moko français na solola na bango obola mpe mosusu aye korencontre moko ke na maison wana kaka ya prostitue ke nalingi sikoyo na sepe na yo nabala yo okóma na ndako na nga akondima basali mariage akomi na ndako na yo omona mpe aboti neti moko nga nayebaki abali ye mpe babali ye aye na ye aye kutu azakovanda musika amemi eti na mboka na ye abotama epa baparent na ye avandi na mwasi wana tema avanda mingi na maison wana ya baprostitue milimo wana ya prostitution ekotika ete avanda na ndako ya libala ebando kotrumante ye kaka ou bien akokoka kovivre na mobali moko te parce que ye amesana na 5-10 par jour na ndenge ya sagesse naza koloba yango alors milimo wana ekota kati na ye ebando réclame ka oza mwasi ya libala te obongi na moko te obongi na 10 même soki mutu wana akuti na ye na maison na longoli ye na maison wana amemi ye asali ye mariage apesi ye même séjour aboti ne bana naza na mibale oyo nga nayebaki ya Kenya na ouest na Camerounais bazwa bango bafandisa bango na ndako mabala me mosusu abotaki bana mibale après milimo oyo ye atondaki na bango azoki kokoka kaka te na mobali na ye kino akoma kodekone libanda mobali mpe alobingi na permete yo me tovanda kaka mpona bana nakende kodekonaka na libanda ozongaka me ti akoka kaka te alingi kaka badivorce badivorsa d'abord bato basi wana nde balobi baza bafaible bazali bafainéante balingaka kosala te meme aza kapasité nyonso tu ya kosala meme akosala mosala akolinga te mpo vi wana oyo ya vivre vi wana ya mesana ya kovanda ya kokuta ye nyonso na mbeto esala ye kifainéante avandaka na mbeto mbongo ekutaka ye ezala mingi eza moke avanda ye mosusu abetelanga témoignage abike na ndako wana tovandaka na ndako wana tozokotekela soki nazwi
moto ya bafamation nakosalisa misala na mabe wana na kozwa mbongo soki nazwi mpe mosusu te nakozwaka bambongo kutu nakozwa te mpo ekokende na chef na biso. Alors mpo nazala na mbongo nakoprefere nazwaka bafamation batizaka nga obie baloba na nga kesalela biso boye salela na monoko na nga boye soki sila boye. Donc misusu bachange meme bo banature à cause ya bafaiblesse ya babuzoba ya biloko wana ozomona. Donc mpona nini biloko wana ezosalama? Satan ayebi dès Desjardins d'Eden ke femme est faible. Donc femme oyo Satan atizaka mingi surtout na kobeta sete femme oyo aza seule. Yango moni ke Satan alingaka toujours divorce, alingaka otika yo moko meme na bana comme ça ayeba koutilize mingi parce que ayebi soki oza marie oza na limite aye aza capable te ya kokota na bomoino 100%. ozomona yango moni basi wana baza trop utilisés, sont des faibles femmes, sont des femmes fainéants essentielles parce que Bible ezoloba na biso na livre ya Proverbe 31 ezoloba na biso nini sila totanga yango na livre ya Proverbe 31 na livre ya Proverbe 30 chapitre 31 verset 30 et la grâce est trompeuse et la beauté est vaine. So totali la plupart ya basi oyo bakenda kosala misala omona yeke aza na beauté. Grâce à Jésus eza wana me azokosaisir grâce yango te. Grâce nzambe asali nyonso tu beauté bakalite nyonso tu mpo tazala mwasi ya libala. Mais azokosaisir yango te. Bible elobi biso ke la grâce est trompeuse et la beauté est vaine. La femme qui craint l'Éternel est celui qui est loué. Pour nani Bible elobi na biso mwasi azobanga nzambe aza na discernement. Mwasi oyo aza kotanga Bible azokoyeba même étant que marié. Je peux donner des témoignages, même dans ma vie. En tant que marié, Satan, il cherche toujours. Il y a des hommes aussi qui viennent chez moi. Il y a un peu qui pousse à draguer, battre la faiblesse. Tellement, surtout, moi, si il y a noir, mais ça n'a ming, bayebi que bazoua kabango ming na ba maison wana. Mais on vit aux mariés, azoya ko sala ba tentation atala ke. Sauf aux faibles, neti basio na tangi na intimité pour te profiter. À profiter à kende na yo. Mais tant aux gens la connaissance et en que je suis une femme mariée, je me dois me respecter. Ce qui n'a pas pour ça bongo, il faut na sala, naza responsable. C'est alors là, vous autant la parole de Dieu, et zo pesa yo maele, okoye ba ko tenir. Satan il lâche pas, Satan ayaka na ba façon surtout même na biso femme ba mariée, ayaka. Peut-être pas non arrivé, mais ngana koloba plusieurs fois. Surtout na bamboka oyo tozali awa banoir baza mingi te. Bayaka mingi kotante naza même na témoignage des fois soki nake na balabala kopartager parole de Dieu des fois naza kotema na baplace publique boye. Bato bazoya bazoloba bazokanisa ngai naza une femme position mais soki apuse na bazopale bon lui parole de Dieu biso tokanisaki ke mwasi moko otelami wana ozokoluka bato po te bokeye na bango ozomona. Na moment oyo coronaise betaki makasi nazokotelama na balabala na prince bato bazotamba to mwa moto azokanvati amoninga na bapapier na temi na papier nazoba Jésus revient bientôt racheter l'état omonaki kopake voiture aye nga nazoluka basi parce que na bamaison wana mikolo basi baza lisusu te nakanisi oza quelqu'un nde nazwa yo tokeyela ata na ndako na nga tusa nake kosoulage oma non nazoprêche évangile nazoluka na ganye baarme omonaki c'est alors alenga non nga na pensaki lokola bamaison oyo na ntango ya corona surtout na mbula liboso na corona na mois de mars février comme ça j'étais là de partager parole de Dieu mibali baza koya mingi na bavoiture na bato ya bapharmacie baza koya mingi parce que bavi na bango emesani kaka ke chaque week-end une fois kende na bamaison wana akende kosoulage alors ntango wana bamaison ekangamaki soki bamoni mwasi ya noir nde bazomona nga bongo bazokokanisa ke nazali moko parmi basi oyo bavanda na bandako wana donc yango lelo naye kopartage parole de Dieu kati na bana na nzambe biloko oyo nyonso tu tozokomona bible elobi na biso ntango tozomona yango toyeba ke Jésus revient bientôt yesu azali koya racheter le temps car les jours sont mauvais soki ozalaki mwasi essentiel luka okoma mwasi ya mayele tokomi na ntango ya suka
soki ozali na ndako ya libala oza koyeba te mpona nini ovandaka na mobali luka nzambe mwasi azali kozala respecte prince ya pembeni ya mobali moko n'importe akoyeba koproche mpana ote na buzoba akoyeba kopusana place note na buzoba parce ayebi ke mwasi wana nayebi mobali na ye mwasi wana aza marie so napuse mobali na ye akosala nga mabe mobali na ye akobeta ngai mobali na ye akogazele nga mobali na ye akobanga présence ya mobali no mais soki ozali femme israel bayebi yo bato bayebi yo kozalaka femme israel naza koloba te oyo à cause de divorce soki odivorce bakozi mpe eza mingi ezoprene bato na divorce naza kojuge basi oyo badivorce te naza koloba mabe ya basi oyo baza basali te mais naza kopesa exemple ce que je vaincu oyo ngai na viva na vie na ngai eza témoignage mpona koédifie corps de Christ eza témoignage mpona kolobela mama moko aéveille acomprendre même soki oza na procédure ya divorce soki omoni ke eza ntango se réconcilie luka osala yango meme mpona soki yo olobi mpona yo oza na posa mobali wana te metala mpona bana na yo bana no baza na posa ya papa lelo te peut-être omonake bana no baza na posa papa mais lobi soki mwana no ya mwasi azobala aza na posa papa abimisa ye mwana na yo moko aza na problème ya mobali aza na posa ya papa po asolola ne makambo mosusu akokoka koya epa na yo mama te akolinga solola na mibali papa aza na expérience yake mobali akoba mwana nga mobali likambo lifo ajibo mwana no aza na mwasi na ndako azokoka kogere te akoya epai na yo te yo okokogere ngo te akoluka papa bokoya papa akoyepesa ye stratégie ndenge nini agere couple na ye toza susu bana mike te tokolisi bana oyo bazokokende na mabala oyo mibali bazobala oyo basi bazobala donc soki oza na procédure ya divorce omoni ke nanu bokomi na suka te boza nanu na moment bokoki koréconcilie parce que Bible dit l'amour est dans les pardons qui libère badivorce mingi eza causé c'est Satan qui mène na divorce na la maison afin ke ayeba ndeni ya kodétruire vie na yo ayeba ndeni ya kodétruire vie ya bana l'autre fois je dormais je veillais je pensais à ma copine qui est morte très tôt na kati ya ndoto wana azoloba me copine na nga oyo soki adivorceaka te peut-être akokaki kozala vivant nanu kino lelo des fois mpe divorce ezoporte basi mingi mort prématuré mort très tôt bandoki mosusu bazoyeba mpe ndenge akoproche te ozobaka meme na physique te meme na esprit boye bandoki mosusu bazoyeba ndenge nini akoproche te bandoki ya famille odefo baza kobanga mwana wana malgré azalande mwana na biso me bapesi ye jambo na libala donc tokoki kotouche ye te mais ntango oza divorcé bandoki ya famille no baza mpe na facilité ya kotendre yo je vaincu sans je vis sans même na bato nga nayebi donc torachete le temps tozala na komikitisa totalaka kaka te ke ngai boye soko mikitisi na yo meme soki ozali na raison olingi la réconciliation eza mabe te soki ozolobake lelo naza na posa mobali wana te mais lobi apo elobi peut-être okoya koregrete olobiki soki na mikitisaki nde toza na biso kaka toujours mutu moko aza parfait te biso nyonso toza na bafaute soki lelo yo ozomona kaka faute ya mobali na yo betise oyo asali faute oyo asali eleki monene nakoki kovivre na ye lisusu te lobi yo mpo kokomete péché moko kokomete bétise moko okomona ke eza na ntina te yango na prière ya notre père bible elobi na biso tomilimbisa ndenge mpe nzambe akolimbisa biso yo soki olimbisaka te yebaka mpe ke oyo nyonso osalaka ozelaka obeleka jugement kati na yo ozelaka kaka jugement kati na yo yango naye kopartage liloba na nzambe toyeba vraiment kopartageaka oyo ezali édifiant parce que eza na bavideo mosusu mpe tozwaka defotali vraiment oyoki na somo na nkele topartageaka kaka biloko ya mabe te topartageaka biloko ya bien surtout parole de Dieu oyo édifie oyeba kopartage même sere soki aza na babone mingi te mais soki liloba oyo alobi li oyo édifie yeba kopartage yango eza na bato mingi toza kopartage babuzoba kaka tozobakisa baimplice luka na monde oyo batieli biso bakisa implice koluka to pa oyo bakisa buzoba luka oyo bakisa implice ekosala bien na bomono ekosala bien na couple meme na yo ekosala meme bien na couple na yo zwa video oyo tala soki édifie obenga mwasi no tala sere oyo zero oyo makambo alobi me namoni yango eza très intéressant okotanga yango
okotala yango ekosunga pe bomoi na bino parce que tozo kovivre na temps ya fin liloba na nzambe eza kozala moins kobese mabe kaka oyo moto eza kopartage mingi mabe oyo kaka eza koteyama mingi soki otangi meme na intimote oketi na se okomona vraiment ke natangi na verset 8 elobi boye pardon na verset 13 elobi na biso or tout ce qui veulent vivre tout ce qui veulent vivre paisiblement en Jésus-Christ seront persécutés, mais les hommes méchants et importeurs avancera toujours plus dans le mal. Donc il attend toujours vivre biso toujours vivre le monde en Jésus-Christ toujours persécuté toujours na minyoko meba oyo bazoko sala que bazoko vivre la méchanceté tozomona ke bazako avancer toujours ko prospérer toujours mais tant que moi na nzambe yeba ko luka ko partager liloba ya bien yeba ko luka oyo ezali édifiant pote emema bino na bien emema bino avec égard la autre et égarons les autres oyo bazoke mabe bazoko bungisa kaka baninga na baninga mais oyo ezali mpona komema biso na l'avancement ya œuvre de Dieu tozo intéressé ngo te mais tozo préféré totala oyo ezali mabe na 14 et toi demeure dans la chose que tu as appris et reconnaît certains sachez dès que tu as appris de tout enfant tu connais de ton enfance, tu connais les saintes lettres qui peuvent te rendre sage en salut par la foi en Jésus-Christ. Donc, biso tomeka kotenir na oyo eza kosala ke pote tozala bien na kondima. Toyeba ko partager toujours mabe te. Tango tozo partager ba vidéo oyo mabe tozosala kaka œuvre ya Satan eva saka. Yo moni ke formation moko aza kosala ba toilette na monoko mingi ozo partager ozo faire avancer œuvre ya formation wana ozo faire musala na bango avancer ba continuer kosala mais tango moyo ozwi yango même na nini na yo ofase tango ozwi ya liloba na nzambe ozo partager yango c'est alors tokosala mosala na nzambe ekovancer likolo liboso na liboso wana porte Paul azokoedifie Timote ayeba ndenge nini akoki koagir ndenge nini akoki kovivre toujours na foi donc kovivre kati na foi koyeba kopartage kati na liloba na nzambe koyeba oyo oyoki na video kopartage yango na motu mosusu azokovivre par ignorance motu mosusu azoyeba temps oyo eza te parce que toza na temps de la fin toza kovivre la fin du temps toza kovivre la tribulation tozovivre la tribulation donc nyonso ya mabe eza koya Satan aza toujours kosala kokoinse alors mutu oyo Satan ayeba azwa cible na ye ayebi faiblesse nini ndenge nini akoki kosala pote atenir yo eza yo mwasi parce que ayebi na yo oza capable kobimisa badescendance mosusu oyo ekokumisa Jésus-Christ alors pote abebisa futur na yo pote abebisa postérité na yo yango ayaka toujours na mwasi ndenge ayebi seke wana na jardin d'Eden ayebi faiblesse ya mwasi ayebi sensibilité ya mwasi yango wana tomona même na jardin d'Eden quand Eva tikalaka seul Adam azalaka te c'est alors Satan ayaka kotenir ye alongaka ye mais soki bazalaka sur place na Adam Satan akokaki kopusa te parce que ayebaki ke Eva Adam aza toujours là Adam akobengana nga mais ntango amonaka Eva tikalaka seul c'est alors là Satan ayebaka koprofite mpe alongaka Eva yango naye koloba mpa na yo mama oyo oza na procédure meme ya divorce soki ezali vraiment capable ya koréconcilier kotala kaka mabe ya papa wana te mais tala amour à Jésus-Christ parce que Bible lobi là c'est bon de le péché là c'est bon de la grâce kotala kaka ba péché ya papa wana te mais tala la grâce que Jésus-Christ nous a donné grâce wana ekoki kochanger mobali na yo akoma moto ya sika grâce wana ekoki kochanger na kolimisa mobali na bina nyonso nga nasali na mabao nyonso tunga nasali ye ayoki mpe amoni alimbisi nga mama ekoki obongolisa yako mpe chrétien
ebongolisi vya mobali akomi chrétien awa ebongolisi ye mpe atiki nyonso mabe oyo asalaka kaka na kolimbisa ye. To comprendre les paroles de Dieu, total amour de Jésus-Christ la croix. Moko tazali parfait, moko tazali saint. Toza ba saint, mais trois fois saint c'est Jésus-Christ. Tozo vivre dans le monde à tout moment, à tous les temps, toza ko péché, mais to eba kozonga kati na iloba na Nzambe. To eba vraiment surtout ko tenir kati na parole de Dieu. Parce que yango nde mutu ezali base na biso, yango nde mutu ezali fondement kati na libala. Yango nde mutu ezali fondement kati na libala. Ntango yo résister na diable, bana no mpe bakorésister. Ntango yo résister contre divorce, bana no mpe bakorésister ntango bakobala contre divorce. Ntango yo ose laisser divorce, bana no mpe so babali un jour bakodivorce, babi que ma maman était divorcée, mes parents bazalaki divorcés, pourquoi pas moi? Nga na ba toujours ba parents na nga bazali divorcés, mais nga ntango na tokuta tosangani na mobali na nga ozoba ngai na kotika kata mokolo moko te bana na ngai basufu bavivre ndenge nga na vivaki. Parce que divorce ya baparent na nga esala nga na vivre par-ci par-là naza na bamauvais souvenir. Avant na bota na loba vraiment ngai na kopermettre te bana na nga bavivre oyo nga na vivre. Yango tolongi na divorce. Il y avait aussi des problèmes, il y avait aussi des choses, mais nous avons vaincu ça à cause de la parole. Nous avons vaincu ça parce que nous avons vu la souffrance de Jésus-Christ sur la croix. Non, tokolinga kobaka so Jésus-Christ te. Moko na biso toza na banation, toza na badel, toza pe na bamabe na biso, toza pe na baréclamation ya bafamille. Mais il faut combattre, il faut bunda. Moi ça za n'importe qui te. Moi ça za te ou laisser faire kate pona mbongo wa, pona mbongo cha, pona mbongo boy. Non, mbongo ezali bien, mbongo eza pe si bien te. C'est pas mbongo mtesalaka mutu à vivre. Que c'est la parole de Dieu qui fait l'homme vivre. Tomoni on ba riche mingi batika kango toza na témoignage ya 400 millions atikila même nyao. Alingi même pas batu ba mona même ko kufa na ye. Alingi kutu batu ba mona tendeli nini bakundeli ye. Nzoka bino ba célèbre faut que funérailles na yo pesa la célèbre. Mais alingi te à 400 millions atikeli nyao. Eza kolakisa biso ke mbongo eza bien, mbongo eza na ntina te. Mbongo eza bien, mbongo eza na sens, mbongo eza na sens te. Donc oza na mbongo te kumisa Nzambe, oza nango sa yo utilize mbongo me yo kozala mowumbu ya mbongo te. Mbongo ezali mpona koutilize, eza te ke yo koma mowumbu nango, okanga miso mbongo, obaluka mbongo, ozonga mbongo, osala boye mbongo, okokweya na bafaiblesse ya basi wana oyo baza kolesa bango batoilette. Okokoma na bafaiblesse na basi wana bazopermettre bango basangana na bambwa. Nakomi na suka nalobi mingi Nzambe alola apambola bino nyonso bokolanda oyo bavideo oyo. Nzambe alimbisanga soki na crochet, soki na tutisi mutu moko libaku bien, mutu moko yoki liloba moko oyo blessé ye. Nzambe alimbisa. Nazali seme naza trois sente naza mutu masumu neti yo. Nzambe alimbisa, Nzambe azala na biso. Toyeba ko persévérer. Parole ya suka, racheter les temps car les jours sont mauvais. Jésus revient bientôt. Tozoko vivre na tribulation. Lelo tozali le 8 mars, le 8 mai. Lobi toyebi te oyo koya, lobi toyebi te oyo nini ekosalama. Donc to racheter le temps, tozala accroché na Jésus-Christ. Nzambe apambola bino, Nzambe asunga biso. Na promise de susu Nzambe pona journée oyo pe na pamboli susu ba mama jour de mère ba mama. Nzambe asala biso ba mama pona tina. Nzambe apambola biso. Soko asala yo mwasi koluka ko changer nature te abi pona nini achangaki yo, atia ba casquette ebele kati na yo. Soko oyebaka te luka oluka Nzambe oyeba bakaskete yo nyonso Nzambe atia kati na yo oyeba koutilize yango. Badon nyonso bagrâce nyonso atia kati na utilize yango. Mwasi aza na bagrâce mingi mpe Nzambe apesi mwasi makasi mingi ya kosala nyonso, apesi yo makasi yango alobaki ozala mosungi kati pembeni ya Adam parce que apesi yo makasi. Soki Adam alembi yo oza mosungi na ye. Donc
Nasuki Awa, c'était la sœur zéro dans le ministère, racheter les temps car les jours sont mauvais. La prochaine vidéo, Nzambe,